Bienvenue dans notre émission de Racheter les temps car les jours sont mauvais. Quand les jours sont mauvais. Pour reconnaître ce que le Seigneur a fait pour vous. Donc, il y a moins tout le Canada désert, mais tout bima kato sirmotaka, c'est parce qu'il faut s'arrêter. Bienvenue dans l'émission Nabisoya. Racheter les temps car les jours sont mauvais. Car les jours sont mauvais, émission haute, mais la cabine malobananzambe, exhortation pour la fortifier, pour encourager mutumoko au hasard, pour landabiso. Toko bondela. Nzambe na kombo na Yesu Masia totiki moment na maboko na yo. Seigneur les gars la kopesa moko na moko patience pour na kolanda émission tina suka 20 minutes. To commission Nzambe nyoso eko distraire biso eko distraire peuple na yo ekene musika na kombo na Yesu Masia to bondela to lobi. Amen. Amen. Kobosa na te ko liker, kobosa na te ko subscribe, c'est-à-dire ko s'abonner et puis ko partager, ko commenter. Chaîne Oyo Zali chaîne à 100% Jésus-Christ. Amen. Amen. Maman Mati racheter les temps car les jours sont mauvais. Le autre jour, il y a puissance, il y a reconnaissance et pas dans Zambé. Mais racheter les temps, la puissance et la reconnaissance et pas dans Zambé, est-ce que c'est une liaison? Parce que, au cas où freiner étape pour nous sommes Zambé, ce qui est la reconnaissance. Alors, pour racheter les temps, que au lieu que vous mettez na isika ka kozanza ma memo na isika na niveau likolote tonza ma pesa e loko zo lukate pour perdre de temps il faut ba pe puissance ya reconnaissance. Na ngato tanga psaume 50 nano pour commencer. Maman Mathias que c'est important Nzamba est important pas Nzambe a apostol sa reconnaissance na o ya sali a Nzambe ato sali ata o uzano reconnaissance a Nzamba za obligé à sala kaka non? Non pasteur Gilles. Tous obligé aza obligé te ya kosala kaka tina biso nzamba sengi biso to reconnaître pasteur Jules comme sous na Égypte ne bana na Israël après kobima na Égypte na esclavagisme ya pharaon et nzamba kende kosola na Moïse asengi sacrifice bo pesa nga bana eza na Exode 13 surtout kitina 1 na 3 na eza na histoire na Exode 13 asengi sacrifice Moïse akepa bana Israël pour aloba ndenge ba kende na ngomba kosola na Nzambe après kobima na boumbu na esclavagisme Moïse tango akena bana Israël pasteur Gilles akowe koloba kaka Nzamba sengi biso to pesa ye bana ba premier né ba animaux nyonso ba sengaki mais azongi si bango bon reconnaître ce que le Seigneur a fait pour vous quand vous étiez en Égypte. Azongi si bango na makani si bisika Nzamba salaki parce que mutu fa zonga à reconnaître bolamu na Nzambe. Et c'est très important maman Mathieu parce que batu mingi oyo Nzamba sala soki kaka eloko ya sika ye obosani oyo Nzamba si asalela kiyo. Psaume 50 verset 14 elobi na biso boye na yebi verset na mutu en sacrifice à l'Éternel. Offre la reconnaissance. Offrir reconnaissance et pas une ensemble. Et puis alobi accomplis tes vœux. Si ma invoque moi. Narotangango. Psaume 50 verset 14. Bible lobi en sacrifice à l'Éternel offre la reconnaissance. Et accomplis tes vœux que tu as fait au Dieu très haut. Verset 15 à l'obi, invoque-moi au jour de la détresse, je te délivrerai. Abani par kolobana bana Israël, abani par kolobana malobana ye, banana nous offrir reconnaissance ya ona salaki lobi. Reconnaître ona salaki lobi. Si manango kokisa pe oyo lakaki ngai. Ezala batu mususu babaka Nzambe soko bimisinga na situation oyo Nzambe vraiment ata loko nine ye na kobosa na yo te Nzambe soko bimisinga na situation oyo na kobana kopesa yo 10 na ngai metango Nzambe bimisi na situation wana abosani accomplir vena yete et puis tango situation ya sika ye abosani ke Nzambe sa bimisi na makambo ebele
il est très important, bien aimé dans le Seigneur, il y a la reconnaissance et pas une ensemble. Ozangi mbongo, le fait seulement que na mutu na yo ki ozangi mbongo, c'est déjà une bénédiction. Maman Matisa na bato belé oyo azana kati na koma ayebi kute ki azana mbongo to azana mbongo te. Offre la reconnaissance et pas une ensemble. Kozalaka chrétien te ke nzambe pesanga, nzambe bwaki ngai, nzambe yangono fi ya bana nzambe mingi mama Mati. C'est parce que bana nzambe mingi pasteur Gilles bazoye la Yesu na maboko. Bazotala Yesu na maboko. Mais bazotala Yesu na molimo te. Asimbi nini, mais bazotala ta lobi nini. C'est là où se trouve le problème. Donc ozoya na kati na muto ozoya bake na ye ko zo loko ya simbi ou bien loko azana. Donc ozoya déjà na bolingo oyo nzamba zengeli bisote. Ya ozo mona miso eza mingi na biloko. OK nzamba za na posa totala na biloko te totala bolingo na ye reconnaissance d'abord oyo na oyo asali kati na biso pasteur Gilles na ndo sola na ndeko moto ndo travailler na ye to travailler na ye to sola na nzela azana ba camarade na misato. Oyo ba yebisi ba mususu ba yebisi okufa jour na cancer mususu ba yebisi okufa jour na cancer mususu abili na ngasi kusa kendaki bakundaki. Mais on va aller misato na baza o ba yi azana programme non programme pasteur lokola ka okende fête mais autre programme nkola okufa po basi ba yebisi ye mais au moins yo zolanda nzamba pesi so grâce ya koza a bonne santé kaka pona yango yango nzamba zolinga toza la reconnaissant. Pour alobi so boza fidèle na makamba mikie ako confier biso sur ba grande chose mais ceux qui osa reconnaissant na o nzamba zo salate o wale zaino likamba munene te o lingi nzamba sala biso nini wana liki 16:10 16:10 si vous êtes fidèle à des petites choses nzamba ko confier biso ba grande chose oyebi po longwa place oza nzamba matisa o longwa na 1 nzamba matisa o na 2 il faut bana kokumisa na nzambe na 1 oyo salela bana ko rendre gloire na nzambe na 1 oyo ozana ngo kozala reconnaissance pa ina nzambe na o azosala pona tina na biso mingi bazana ba cimetière lelo na maladie oyo yo bika nango lemsozo mona ngo mukie ona belaka mutu passe pe esili mais mingi bana ba cimetière na mitu passe mingi bazoluka bazwa vie oyo zana waza ko envie oyo mo zo mona nzo kwa nzamba abandonné mususu omona loba nga naza atana oyo zo mona loko te wana eza mtu zo luka za atana niveau oyo zo mona loko te mais yo zo mona ngo loko te pourquoi parce que nous qu'on reconnaître te nini nzamba zo sala kati na yo nzamba sengi biso pasteur toza la reconnaissance. Moïse a compris que chemin oyo wa kendela ki ona bana Israël. Akoka ko senga ba ka sacrifice on nzamba sengi. Ma bandeli ko zongi sabango le bandeli. Tangu makambo asalela ki bango. Nzamba li to zongaka. To monaka oyo azo sala pona biso. Moïse azongi si ba ona bo reconnaître na bana ko pesa message te. Azo sibino na bo moto à d'autres termes. Pour ce qu'on a bon moto ko comprendre qu'est-ce qui se passe. Azom si bango bo comprendre nini o elekaki après bo sala nini na o esengeli donc ozo reconnaître nzambe na makamba mikie nzambe oselo sur makamba minene pasteur Gilles exactement maman Mati parce que biso ba to bosala ka bolamu ya nzambe mbangu il suffit kaka douleur moko e ya ka ningo tukoloba eloko mususu oyo zo mona ngo tina te ezala muto aolukango azo lukango pasteur ezala ba société mususu esalaka ba kit ya plastique balukaka milangio ya plastique o muto abwaki eloko zo mona tina te na muto azolukango ezana muto mususu ako kabanyonso pokaka koma na place oyoza ne fiske niveau oyoza mama Mati na banda ko leka place moko na Kinshasa kala na moni muto aliboma moko alali na se na mwana na ye mwana zo bana muto alima mama na ye mama nzala mutale boma na bina na mwana bikasi zwa soso wana yaka na moto na lamba soso azola kisa mwana wana libanga asa mwana zwa soso ya mwana yaka na mona lambela yo mende kona katangu yoza na capacité ko reconnaître que no o eza libanga o eza soso o eza mbongo o eza sapato c'est déjà une grâce parce que na batu mungu makoma maboma azo ba différence entre soso na libanga te. Pourquoi ne pas commencer à dire merci à Dieu? Nabisika na no oyoza pasteur Mosai na Nzambe atoza ba membre 5 bana ko kumisa Nzambe po mingi bana bango te.
Pasteur Gilles kozana ba membre 5 ou bien 10 to fongoli moi parenthèse mokie. Ezali kamba nzambe ezali kamno te mkosi to ndo solo ngona ndeko moto bi eza danger. Na mokito mona ngolo lendo honneur. Mais ça danger parce que ba membre yo kete maliboso nango. Yango ko tala te ke ba membre tala ka bol nzamba pesio ami yo ko kendeli musa ila musa. So pese ke o 100. Lo radio ko mema sa yo te ki maloba na nzambe. So pese ke o 1000. Yango so mona plus tozo reconnaître bolamu na nzete to tala ka ke pona ni bato baza boye. Pona ni kuna baze belé. Oh uzala reconnaissant na on nzamba te kati na yo so pese ke o 1000. Kumi sa nzambe. Apesio 5 kumi sa nzambe. Soko yekoli ko rendre gloire epai na nzambe na muke oyo zana ngona maboko na niveau oyo zana ngona place na eloko o nzamba salela yo puissance ya souvenir soki ezalaka important te na Luc 17 verset 17 so bana à partir verset 15 dobi dit le près ba yepa Yesu balobi Seigneur yo fils de David yo kela biso mawa yo sa bombo kele komi d'accepter ba souverain sacrificateur Bibi tango baza ko kende ba se retrouver ba biki moko abaluki azongi ya Samaritain azongi pa Yesu les restaurants ba kena bango na biki na oke eloba na mon frère Patrice mutalobi na biki na kufa na mena masanga na sepela na ngaki na kufa moko abaluki azongi ya pa Yesu aye ko kumisa ko loba na merci Seigneur ndeko biki singai Yesu soki ezali ke koloba merci pa nzambe to kozala reconnaissance importante angala bane wa c'est bien kene na yo alobi mais bozaki 10 où sont les 9 autres baza kaka moko kaka Samaritain moko oyo kaka maman dit c'est pour dire si tu veux trouver les ingrats et pas nzambe okuta bongo na bana nzambe parce que ba juif bazaki 9 Samaritain azaki moko ba juif 9 bake bana Samaritain moko mutu azongi koloba na Yesu alobi merci eloko esala ngai ya tiranga makasi pasteur j'ai réaction ya Yesu lokola azaki vraiment satisfait te ya omona ka mutu moko mutazongi parce que koloba oh moi yo merci yo zongi mais a se déranger na ba misusu na pasteur alobi baza wapi po yo zaki yo moko te yo salele ki yo makambi minene ozaka yo moko te mais bamisusu baza wapi amitungisa mikana na bamisusu siko Bible anglais lobi tango o azongaki wana Yesu alobi na kende et soit complètement restauré pourquoi parce que maladie ya lèpre à part mutakobi mabapota et kataka pe misapi ba wana tango bakena ba misapi ndambu bamoni ke bapota ebiki nzoto ezongi propre bakei na bango mais oya zonga ki pola za reconnaissant Yesu alobi zala restaurer mbala moko na misapi na ye kendaki ezongi a bénéficier mbala moko bénéfice ya reconnaissance de reconnaissance c'est que Yesu a déclaré que zala restaurer oza guéri mais zala sko restaurer c'est-à-dire o ezanga restauration na sima likolo ya guérison c'est-à-dire ba misape katanaki ezongi mais ba wana kuna abiki na ye mais atikali na misapi ya ndam pourquoi manque ya reconnaissance soki ozwi mukie rendre gloire epai na nzambe tango oza komirmire esalamelanga mukolo mona kisa na meli chloroquine oyebi ezalisaka mukusa to na meli chloroquine bali koloba nzambe mukuso na kovivre nango te vraiment soko olongoli nga na mukusa oyo eloko nyonso koyaka na vie na nga na kose plaindre lisusu te bana nzambe mingi baza ndenge wana ntango pasi moko yeli ye alobi nzambe soko bimisi nga na eloko oyo na kobosa na yo te nzambe abimisi ye mais ntango mosusu eyeli ye lobi abosani oyo nzambe auteko abosani formule akala ndeni amemelaki yango ebikisaki abosani toza reconnaissant mama Mati eloko mo ekamwisaka ngai ezalaka na livre ya Nombre chapitre 11 verset 5 bana Israel na nzela bandi komiremire balobi omemi biso na désert toliaka man na désert mama Mati tuna bato babunga na désert mai eza te eloko te mais na désert nzambe azokitela bango mani
bandi ko bude yango babi tozo kanisa ndenge tozalaka na biso kutu na Egypte banda ko lia mbisi mais surtout to banda ko lia batungulu tala bilo ba okanisa tala niveau ya biso ba na concombre tala niveau alobi surtout ail tablo ko ba raisonner ba raisonner mbisi c'est bon mais ba raisonner concombre matungulu na ail Nzamba fungwela ki bango ba fimbo banda ko zo pa Pharaon babosani yango esclavagisme nzamba bimisaki bango babosani yango Pharaon ngaka sisa bango na mer rouge nzamba fungweli bango mai babosani eloka ba reconnaître ai litungulu concombre banda ko lia na esclavagisme bazaki na pasi combien de bana na nzambe to bosana ka bolamu na nzambe ce que Dieu a fait pour nous. Bien-aimé, batu mingi bakangami na niveau moko pour reconnaissance exacte. Ezo kipende mama chauti koloba awa na Luc 16 que ceux qui sont fidèles na eloko ya mokie. Mama ti na Jean chapitre 6. Batu baleke belé biloko kolia exacte. Disciple moko ayepa Yesu lobi Yesu tona mwana moko azaka kana 5 pains na 2 poissons. Mais eza kututina te Yesu abiko ya nango parce que 5 pains na 2 poissons wana eza na batu ba nango te tangu Yesu azwa yango batu bazaki plus de 5000 pour abi 5000 hommes sans compter les femmes et les enfants Yesu atomboli mapa na likolabi nzambe mapa mokie osukonga na osuka abi batu belé bo mapa mokie non abi à rendre grâce yes alobi Seigneur merci pour na mapa oyo ndeko nanga yekola kosongisela nzambe lokumu na mukie oyo zanango po oyo zobenga mukie mingi ba obenga ngo ebele Pasteur tout ça kolo bana sata na mukie te mais ne fils que souffle to connaissance ya ko comprendre le mal et le bien le fils ya ko reconnaître que nazana ngote mayele wana kaka mingi bazana zongisela nzambe lokumu pona oya pesa bana ko kumisa nzambe bana ko rendre gloire pa ina nzambe pona oya sala pona yo ata ya mukie ozomona ngo tala eloko mukie o nzamba sali batu ba ko sala ngote non eloko mukie o nzamba sali batu ba ko sala ngote nzamba na pona to kumisa kaye to sanzola kaye quelle que soit situation sur les karakati na vie na biso kumisa nzambe rapidement on peut cet exemple moko John Austin appelle ça exemple oyo ezaki na mwasi moko na osenga na réalité ça biso soki akopa exception 2 minutes ezaki na bato moko bazaki na ndeke na bango moko mamati batai na ndako na kati ya cage na ye ndeke wana ayembaka mokolo moko bazo aspirer ndako ba aspirer ndako bake muto azo aspirer ndako fallait ko aspirer pe ndako ndeke a nettoyer l'état zo nettoyer boye aspirateur et aspirer ndeke akoti na kati aspirateur mwasi wana a rapidité a longoli a panzi aspirateur a bimisi ndeke a pupolier a longoli ba poussière na kati na munoko ndeke azongi propre azongi ndeke na cage a partir mukolo wana ndeke wana banda siko yemba te abanda siko yemba te batu mingi po situation eleki makasi okoti na kati na difficulté obosani o nzamba salaka okolingi suko yemba te pona nini nzamba tikinga na makambo oyo pourquoi likambo ndenge bopona nini pona bana mukolo ya problème wana yela yo okata adoration okata reconnaissance epai na nzambe zongela reconnaissance epai na nzambe amen soki okoyekoli ko adorer nzambe kozala reconnaissance na o asi asala pona vie na yo nzamba kofungolela yo porte ya sika amen tokomi na biso na suka racheter le temps car les jours sont mauvais pesa vie epai na Yesu sala prière loba Yesu yaka na momo inangai zala Seigneur pe sauveur nanga tina prochainement nzamba continue ko batela yo zongela ko remercier nzambe soko remercier na ya mukie na o asala déjà akosala lisusu amen nzamba pambola bino amen. God bless you, Sister Divine. Bye. Thank you so much. Bye-bye. Bye.
Ma Bible dit, tu es le chemin, tu es la vie, tu es la vérité. Nani alanda yo abunga nzela azalite. Yango ngai nalobi nakolanda nzela mosusu te. Nakolanda kaka nzela na yo Yesu. Nzela ekosaka te. Alléluia. Nzela mosusu te nakolanda